Bonjour, bonsoir, nabandeko nyonso bakozali baku ya kolanda video oyo c'est maman Irani Masiendo ki identité ya Bundes. Na elibino sango ya pasi pe ya mawa. Ndenge bomoni foto ya mama ezoleka wana ezali sango ya kitoko te. Ezali sango ya pasi pe mawa famille Sukami euti bongo kobungisa mama na bango na kombo ya Bella Marie. Bana njil bazolela mama Bella Marie azali susu te atika kibiso depuis lundi. Et pesi pasi pe mawa yango toyekola kisa foto ya mama pe kopesa annonce oyo pona monde entier bandeko nyonso bayebi bana na ye lokola mama na biso la blonde Kabeya mwasi ya papa Jésus. Kabeya azabongo vraiment na se azolela mama na ye mama Bella Marie azali susu na biso te. Bandeko nyonso boyebaka mama Bella Marie bana njili partout bozali mama azali susu te. Nzambe oyo apesaki biso mama Bella Marie andimi azwa mwana na akende kopema na kimia. Yango tolobi mapata efongwa mabele zala pete pona mama oyo molimo na epema na kimia. Na part na ngai mama Irani na présenter ba condoléances na nga na famille Sukami partout bozali nzamba lola apesa bino kimia na mitema. Pona programme ya enterrement ya mama bokozo yango mikoleko ya parce que mama auti kotika biso azali susu te. Ezalaki juste pona kotalisa bana na nzambe bandeko ya famille baninga otoliaka pe tomelaka na bango mama na biso Bella Marie azali susu te atika kibiso déjà yango totie photo pona bandeko o nano bayoki nouvelle ote esunga bango bayebaki mama Bella Marie azali susu te atiki biso mawa mingi na famille bazolela en tout cas tolobi nzamba lola asimba mitema ya famille mobimba mama la blonde Kabeya courage on est ensemble nzamba lola apesa bino kimia. Merci da bandeko nyonso bokozwa annonce oyo partager yango de façon que bato bayebaki mama Bella Marie na njil azali susu te atiki biso courage na famille Sukami mobimba nzamba lola apesa bino kimia au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bye bye.